Mbote na bino nyonso bozali kolanda biso bozwami bisika biso awa na République démocratique du Congo mingi penza nengo mokonzi Kinshasa bandeko balandi ya manaka bolingo ya Congo lelo to sepelaki ko tuna bayimboka motuna oyo na kolandisa mana masola politique ndeza ikobeta manaka tsamboka na biso toyebi ete tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kosala masolo na bakambi ya masanga ya politique ndenge ya sakolaka uto mikomileki kasi asilaki kobanda yango ekonde kosuka mokolo ya eyenga nde tosepelaki mpe toyoka makanisi ya bayimboka eza nini bayimboka bapesa ya bango makanisi na kolandisa mana masolo tata mokonzi ya ekolo azali kosala na kati ya enguma mokonzi Kinshasa nako sepela bolanda makanisi ya moyimboka moko na moko oyo biso tukutanaki na bango pona koyoka pe population azali kokanisa nini na masolo tata mokonzi ekolo azali kosala tolanda ndi tukutana sima ya maloba ya bayimboka. Mbote ndeko kombo nani? Kombo la ngai monsieur Yves Mokendi Congolais. Ndeko Yves nini oza kozala na sima masolo tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi ala kosala na kati na bayi politique to bayi baokamba masanga politique na kati ya mboka na biso makanisi ezali bon makanisi na ngai eza keno premièrement na pesa nous merci na mokonzi ya mboka na initiative azwi ya consulter les vrais bana mboka déjà ezomona keno toyoki na départ mo ya bien bon souci na ngai après consultation souci na ngai eza keno tomo na ba preuve palpable ya mboka changement total et que no ba oyo bakanga mboka o anotage tozo bazala libanda batala pe baninga mususu wa bunda ndinga bunda bandeko ne ba Jean-Pierre Bemba ba Moïse Katumbi ba district Fayulu ba tozebele baya basanga na siko ba samayele la ngo na proposition basanga tomo na ngo siko te ba o wana bazinga na G ya 18 ans batala nanu baninga ndeni ba sala mboka après wana 2035 de tozo sabona masolo o bazala jeune ba continuer o bazala ba vieux batikali ka bongo comme la histoire bon soki na sima masolo o tata mokonzi azongi susu mbula matari ya kala oyo ba salaki coalition na FCC ezongi lisusu yo okolobani te wana esimba te na lo tongo pe tout ezonga suite esimba tende na lo tongo ezonga suite dans nga pena donc na bona lo tongo ezonga suite take congolais ya solo congolais pena oso ezongi pona yo koloba te wale za mamususu voilà so ki ezongi non ekozonga ekozonga te journaliste ekozonga te monsieur journaliste ekozonga pona ni c'est kufi déjà est-ce que vous savez kufa la mugisu poko mu Jésus bango ba bazali kokamba ba kufi na mte ba kufi déjà la politique basi ba kufi bata kufa basi la politique ya mutu moko ba dépendre na mutu moko dépendre na bato belé au moins ni soki ba tio ba nommé ministre député donc ça on a pour servir au peuple donc ça pour servir mboka mais si comme il y a un député yo za député au comment dépendre na mutu moko soit di yemei abenga yo otika musana yo yasu musala souté donc bango ba kende kuna na kingakati basa la république ya kingakati pona biso to so pour ça vrai congolais au pena bazana posa pena ya mboka ba vrai nationaliste tout ça ba tout que no ba dépendre na mutu o te nga dépendre na cash o nga dépendre na FT so ba doit dépendre na dépendre na Congo pona ba congolais donc on va soutenir c'est ba koufi ba on soutient merci mbotende mbote kombo nani kombo nanga ndeko Joseph Kalenga ndeko Joseph Kalenga nini ozali kozela na sima masolo oyo tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi azali kosala na bakambi ya masanga politique na kati ya mboka na biso yo ozali kozela nini na suka ya masolo na suka ya masolo oyo tozali kozela biso bakongole biso banso ke mboka na biso ezwa eyano mpona nini na bandi na eyano parce que mituna oyo nyonso ezotunama mwa crise eyalaki congolais na besoin eyano oyo eko résoudre baproblème ya économie ya mboka eyano oyo ekofungola situation politique ya mboka eyano oyo ekoya kosoulager population congolaise na oyo etali social na ye na kosukisa eyano mpe na makambo etali crise ya baoyo bazolinga kokata ndambo eteni ekolo ya mboka mpe kobundisa bakongole biyano wana nde tozozela oyo ekobima na masolo ya oyo mokonzi ya mboka aza kosala na bayi politike bongo soki azongisi
mbula matari ya kala yoko lobani na simane mazoma lui nazongi simbula matari ya kala to sala na bango yoko makanisi ko te soko mokonzo mboka alobi azongi simbula matari ya kala tokokamwa mingi parce que tokomituna pona nini tango mula ya zui ya kosolola na bato ya kobengisaka bato ebele po azongisaka mbula matari moko wana seke elakisi ke tango nyonso ya zui eza neti ya pamba ya mpona ozosepela bapanza mbula matari esengeli ndenge wana nakanisi ezali kaka nga te me na posa ya bana mboka nyonso mpona nini bazozela bapanza mbula matari po te elakisi bandelo na yango bakoki te na makambo ebele tozozela basikamnini bakoki te mpona gouvernement oyo soki otali nakanisi soki otuni babele ya bayimboka oyo balandaka politike na pembeni te bakomba baministre mosusu okoka soki nayebi te soki otuni ata ministère boyebi moto akambako baza neti baza te premier ministre ye moko akoki kokumbela masolo yango tomoni bambeba boni esalami premier ministre asala lokola aza te bakozongisa moto ndenge wana mpo aya kaka asala neti aza te omoni ke eza mpenza ntina susu te bato ya ndenge wana batikala su bazala yango tolingi bato bakoya parce que ntango tokobanda kotanga baministère ubia likambo na mboka tomoni ke mokonzi songolo pakala azosala mosala na ye yango wana tomoni ke baoyo basi bakoki te bakende mboka eza monene bato ya mayele bazali ebele bato mpe baza na mposa kosalela mboka bale tomeka bato mosusu totala ndenge mboka ekende liboso etikali mpe bambula mingi te soki bao bakoya bakoki te mbula mibale na ndambo wana kanti maponami ekoya nde peuple akojuge na baelektio ekoya mpona yo libala ya FCC na cash esengeli ekoba to ekoba te libala oyo ekoki kosimba te parce que soki omoni na libala mwasi azotosa mobali te yo komisi wa mwasi na mobali nakomisi bango mwasi na mobali parce que ntango tobetaka lisolo ya ndako tolakisaka ata papa aza lokola président mama aza lokola premier ministre soko papa ke atiki makambo epai ya mama premier ministre avandisi gouvernement na c'est-à-dire bana misala bana makambo ya ndako ezokende liboso mais sikoyo tomoni libala oyo ezosimba te mpo ya nini parce que alliance oyo bato basali ndeko na nga eloko ekamwisaka nga kutu limbisana kota na likambo ata babalani ya mwasi na mobali mpe libala ekufaka oyo kutu banganga nzambe batie maboko oyo banganga nzambe batiaki maboko te oyo banganga nzambe batie maboko te ezalaki ke oyo asi abongisaki ya ye lisolo eza neti mwasi aye aséduire yo ondimi otie ye bovanda me loko ezalaki libala yaka tovanda omoni mwa eloko olandaki ya motu omonaki na mwasi wana me bokoti na ndako omonike mwasi yango esimbi te sengeli kokabwana koluka sikoyo libala ya solosolo banganga nzambe bakotiela maboko mbotende ko journaliste kombo na ngai Faustin toyi toyeba makanisi na yo na nsima ya masolo tata mokonzi osala na bakambi ya bayi politike nini bino bayimboka oze koze papa na nsima ya masolo mokonzi azalaka moko liloba suka ebande epai ya mokonzi liloba suka ekosuka epai ya mokonzi asala oyo esengeli kosala toza na nsima na ye asala oyo asengeli kosala mokonzi liloba suka ebande epai na ye liloba suka ekosuka epai na ye moto akobakisa likolo ya oyo akoloba aza te asala oyo akosala mpo mboka ekende liboso soki azongisi mbula matari ya kala mpona yo kolobani mbula matari wana etosi mokonzi te papa oki bato ya mayele baza ebele na kati ya mboka oyo eza kaka o wana te alongola bango atia bato mosusu ya mayele ya malamu bazeli oyo bakolanda mibeko na ye soki sikoyo atie kaka bato ya kala yo kolobani bon tango mosusu ye ayebi bango mingi koleka ngai soki azongisi kaka bango me mpo na biso population bango te atia bato mosusu baoyo ya mayele koleka bango bao mpe bakotosa mibeko na ye bazali mpo te basalela population batosi mokonzi te batosi mpe peuple te mpo bakei wana na tendance ngai naza mutu ya PPRD ngai naza mutu ya UDPS tango yo okomi deja mokonzi na esika wana ozosalela susu UDPS te ozosalela PPRD te ozosalela République démocratique du Congo olandi basalela nde population basalela qui peut perdre na bango wana te qui peut perdre na bango banda nini pe ekomisa biso wapi bongo te basalela population sikoyo yo olingi koboma lisanga oyo boyokani oyo ya FCC na cash yo lingi kufa to ezana bomo mwana mboka Faustin ndeko ndeko journaliste nazongi lisusu na yo
na ngai na baningo nyonso bazotala ngai na kati ya Bible soki baza ba Kristo lokola ngai Biblia elobi boye na kati ya maboko na ngai mibale oyo kaka liboko ya mobali nde memisa ngai masumu menga na posa na kota na lola na kosala nini yo koko pesa ngai ya no population pe pesa ngai ya ebite ma Bible yo nde kutotanga ngo ekosala nini singo sala très bien lokola yo yebi ya no tenga na zo pesa ya no na kati ya maboko mibale oyo soki oyo ezomema nga masumu na kokata yango mpo nga nakende na bokonzalola loboko moko libala wana ekufa eza na tino te di libala wana ekufa oki basaleli population te mbote ndeko mbote mingi tokutani na yo opesi bayimboka baolanda kombo kombo na ngai Gelor Bulu nazali mopalanganisi sango makanisi nini okopesa na nsima masolo tata mokonzi akosala na bakambi ya masanga ya politiki na nsima masolo makanisi na yo osepeli tata mokonzi ekolo azwa mokano bon avant ya kopesa nanu position par rapport ya mokano oyo tata mokonzi ya kozwa il faut nanu koyeba obie kozonga nanu na esika likambo ebandi d'abord selon constitution na biso mikanda soit mibeko ya oui buku likonzi oyo babengi na lopoto constitution mpona matali crise bato oyo basala mobeko likonzi wana nazomona ete bakokisa ba aspect bamikano nyonso te mpona nini parce que na kati ya mboka na kati ya buku likonzi bango balobeli kaka crise c'est-à-dire boyokani te entre na ngambo moko gouvernement ne na ngambo mosusu bayi parlement mais balobeli te soki ke pe crise ezali entre président de la république en tant que institution na ba institution mosusu parlement soit na ba institution mosusu gouvernement et na mbilinga oyo toza komona depuis bobanzi ya mandat ya tata mokonzi ekolo oyo ya sika oyo akotaki na 2018 mbilinga wana ezali par rapport ya contexte oyo bango bazwami ezalaki balobi ke non coalition parce que tata mokonzi ekolo azwi présidence de la république et na ngambo ya parlement kuna na ngambo ya parlement ezali majorité parlementaire oyo ezali na ngambo ya FCC sikoyo na ndenge oyo etali majorité parlementaire mobeko likonzi elobi ete gouvernement ekobima na kati ya majorité parlementaire sikoyo bato baza majorité bango nde baosa gouvernement yango nde en principe bango bakende na cohabitation mais basepeli mingi basangana basala coalition mpo bagere bakamba ekolo ensemble mais kati na bango hypocrisie ezali c'est-à-dire maele mabe oyo ozolakisa elongi mosusu mais na mutu na yo na esaleli na misala na yo ozolakisa makambo mosusu oyo eza ozopose yango aleini mais maloba makambo mosusu alors nga na kobanza ete il faut nanu barevoir pe constitution buku likonzi parce que yango nde mpe ezosala mbilinga mpona nini parce que crise oyo soki tolobeli mpenza sur le plan kolobela makambo etali mobeko likonzi elobi kaka crise soki ezali entre gouvernement na parlement or crise ya sikoyo eza ya gouvernement na parlement te crise eza nde entre président de la république na gouvernement na parlement or constitution il faut étaler ba aspect nyonso wana epesa siko possibilité en cas de crise entre président de la république en tant qu'institution contre gouvernement en tant qu'institution ou contre pe parlement en tant qu'institution soki crise ezali mobeko nini tata mokonzi akoki kozwa place wana yango oyo esala mbilinga sikoyo ezali na ba oyo baza kobanza ete mokonzi ya mboka na ndenge makambo eza kotambola boye il faut atilongola bato wana nyonso c'est-à-dire kodissoudre parlement a créer atisala majorité parlementaire mosusu or kosala yango kodissoudre wana soki tolandeli makambo etali buku tata buku likonzi
et pesi ndingisate ya ko dissoudre par rapport à la crise entre le président de la République et l'institution de sous. Bango balobeli kaka dissolution par rapport à gouvernement na parlement. C'est-à-dire gouvernement ça par exemple na projet de loi azo qui na parlement zo bloqué zo permettre que gouvernement a sala musala. Na ngonga wana nde dissolution ko intervenir alors que na cas de figure na maetoza komona sikoyo ezali crise entre parlement et gouvernement mais ezali crise entre président de la République en tant qu'institution na institution mususu o ezali gouvernement pe ezali parlement. Donc ba législateur il faut batala aspect wana ya on déjà au sala ke ba attente ya ba population le roi pengai le roi penazali moi population eza un peu très mbilinga. Ona yo kanisi sikoyo nini lokola buku likonzi ekomi yango te sikoyo awa tata mokonzi senko ekolo sengela sala tata mokonzi lokola a lancé ba consultation ninga zali ko sonder ba acteurs politiques na ba société civile na ba confession religieuse pour ayoka makanisi na bango biso pe lokola to bengamite et pas tata mokonzi ya biso pe ba point de vue na biso makanisi ya biso ngo to opesa na nzela ya media sikoyo mai matali tata mokonzi il faut sala nini il faut ngana za ko banza ete tata mokonzi il faut asala oyo ye moko yende mokonzi yende asana kati ya gestion yende ayebi place nini makambo za kotambola te place nini aza bloqué et une partie ya solution ya makambo eza ko toza komona awa ezali ye moko nanu en tant que tata mokonzi ayebi eloko nini ya kosala mais par rapport ya ba réalité na biso toza na possibilité mibale selon situation soit mokonzi ya mboka a dissoudre parlement soit mokonzi ya mboka a créé parlement c'est-à-dire pour dénicher pour reconfigurer parlement majorité et longwana bato ya FCC et comme par exemple cacher sangana na Lamuka na lokwa baati lukwebo nyonso basangana basala majorité parlementaire comme ça FCC zonga na ngambo ya opposition pour ba osasu na majorité na parlementaire sikoyo soki ke mokonzi ya mboka azu option wana il faut koyeba peke constitution beaucoup li kondi lobby 90 jours après dissolution ce qui na zana makanisi malamu il faut qu'on organise ba élection maponomi générale ya législative nzokande maponomi ezali mbongo pona ko organiser maponomi zo senga lisusu nini mbongo mboka na biso eza na mbilinga mbongo mingi basaleli pona matambo itali makambo ya covid-19 makambo ya virus sikoyo mbongo wana tozali na makambo itali gratuité de l'enseignement c'est mieux ko canaliser mbongo na makambo ezali capital oyo ke kosunga bon ko kene ko dépenser yango lisusu pona ba élection na banza ete ezali nini ya malamu te mais oyo mokonzi akoki kosala lokola ke FCC azali plateforme électorale et que azali regroupement politique te par rapport à la liste na bango na ngambo ya Seni mokonzi ya mboka a consulté a nommé informateur oyo ako tuna kosolola na ba konzi ya regroupement politique nyonso ezala ya parli ya Lamuka ezala ya Cash ezala kutu ya soi-disant FCC mais ba regroupement ba konzi ya ba regroupement politique ba oyo ba komona ete bakoki kosangana na mokonzi ya mboka pour ba tambolisa makambo etali Congo. Je pense que y a une solution on a moni ya malamu un peu mieux par rapport ya mbongo oyo ekoki ko permettre biso soute ko dépenser pour na organiser ba élection matondo mingi ndeko Fredino mbote ndeko mbote kombona ni ba ndeko ba Holanda yo bon c'est monsieur Junior ya Pitisa ndeko Junior makanisi eza nini na kati ya manaka bolunga Kongo ba mboka ba Holanda yo na sima ya masolo tata mokonza osala na bakambi ya masanga ya politique na kati ya mboka na biso yo zozela nini olingi tata mokonza zo mokano nini to makanisi eza nini natondi bino botondi kopesa biso opportunité ya koloba pe tosengi na profiter na senga merci mingi na tata mokonzi ekolo en tout cas on a intention oyo aza nango vraiment pona
koyoka mawa pe koyoka mbela ya bana mboka tango nyonso koyebisa ete papa mokonzi oza wana mpona le peuple d'abord. Alors komona tata mokonzi koyoka mbela na biso eza vraiment esengo malamu, esengo mingi ya koleka. Makanisi na ngai na likambo oyo azwi omoni meme na famille nyonso soki eloko ekotambola te papa solo avandisaka bana asolola ayeba moto na moto alingi nini likambo nini ezotungisa ndako na ngai antuka mpona yango ma tosengi elongo ya mingi alingi ayeba ndako ne eza kotungisama mpona nini. Lelo tomonaki ndeni toosufrir mboka oyo ekomeka ya bato moko boye soki exonération ezaka mpona groupe de personnes moko boye bamisu bana ba age na biso po awuti kaka boye akomi chef ya parti politique moko boye pa akomi mbala moko ministre. Mais biso bamisu mpe totangi lokola bango tobundi lokola bango tokoma te. Alors lelo mokonzi ya mboka ekobanalize nyonso wana alingi ayoka mutu nyonso nakosepela komona oyamba bato oka bafiston sai koyamba meme baladi esobe baza basu homme te bato lokola bato nyonso mais atie motu nyonso na place na yayoka moto nyonso. En tout cas kibomoto wana nde ezosepelisa nge mpa tata mokonzi ya mboka. Mais oyo tokozela ya motuya ezali application ya makanisi na ye oyo aza nango mpona mboka Congo. Toza kozela omoni ndenge alobi gratuité de l'enseignement par exemple ezala effectif. Ministre Willy Bakonga telema bandeko ekole misusu balekela na mayele te po bana mboka misusu balinga bana mboka bafuta mbongo. Tata mokonzi abi eza ofele toopesa bambongo biloko bongo nde tozela bamilitaire na biso toyoka kankokolo nga mpe nakomi koyoka posa okota na kankokolo be kanchachi nakende ata kolala kuna. Mais toyala teke militaire moko akabola salon na 6 personnes bachambre différent mais salon moko biloko wana nde tolingi koyoka te. Tolingi koyoka ete congolais azosala mwana mboka bimi boye ake salaire na ye efuteli ye ndako efuteli ye minerval efuteli ye nyonso atie mpe mosusu na banki. Tolingi koyoka assurance maladie. Tolingi koyoka babourse par là ke nao félicité mama Denise Nyakero. En tout cas couple oyo baa na makanisi ya malamu mpona mboka na biso. Déjà kopesa bandeko na biso bourse batomoni bango baotanga na France na minute oyo eza eloko moko motuya tozozela ya ebele. Mais tata mokonzi kaka ndenge azwi décision ya kokabwana na baoyo balingi te mboka etambola kabwana na bango. Alobi nde azwi décision ya bakabwana eza déjà décision papa. Nga na mwasi atosaka nga te ayokaka eloko moko te. Mais nabengi deya bandeko na ye naisi bango ke nga nake kotala nao libanda kala mingi te naozongela bino elakisi nini bana no bien mobali nani mwasi nani bandeko nani limbola bayimboka balanda malamu ndeko shino. Mais tata mokonzi nde mobali mwasi nde eza bandeko ya FCC bandeko ezali bana Congo bino nde baparent biso nde bana Congo baparent bavictime po moye toyepa beau-frère na biso tolia eza te po bango kuna na ndako na bango moto ekopela papa atika mbonga biloko olia me bana baolala nzala chaque jour bana baoreklame bana baokekela site me mbonga mineva sa afuta yango mokonzi ya mboka abimisi sagesse nayoka nanu vwe problème eza nini biso tosouhaite na ye na conclusion ya makambo osala ya consultation soki ayoki bato nyonso ayoka soni te adissoudre mpe parlementaire akende kaka na sagesse oyo azokende nango oyo nzambe azokumba ye nango asala makambo na limemia nyonso bato ya FCC baya binemi na biso te baya bandeko na biso mais apona ya malamu azwa baoyo baya malamu bandeko mpe ya FCC babanga te bavivre na baintimidation te. Mwana mboka junior bandeko ya FCC bakobanga mboka eza ya biso nyonso mwana mboka Frelimo Mwanisi molakisi bandeko ya FCC bobanga eloko te. Tozalaka na bato maluwaka bayaka na MLC lelo bakoma na FCC. Bruno Chibalaki mwana mboka moto ya IDPS lelo na FCC. Mais tuko peso bazwa bino bato ya malamu ba professeur Evariste Boshab boya pena kopesa makanisi koto tozwi ba Henri Mova Sakani boya pena kopesa makanisi koto. Est-ce que eza mabe eza pona intérêt Congo toka bwana na mabe totala pena tout cette fois-ci intérêt à peuple. Soki président Tshisekedi alobi
akozongisa bango akokota batasika te mpona yo kolobani? Non, soki méritocratie eza kodomine papa, soki bato wana balongwe na système mpo bamayele baza na bwani ya constitution oyo tovivre oyo todefendre lelo babi baoviole bango nde basalaki yango na bato misusu basangisa ye mayele. Mais loko eboma bango eza système moko bo bavandelaki ndeko Fredino. Soka système wana elongwe bakoti na système ya le peuple d'abord bakosala mosala. Ennemi ya Congo aza te papa na ngai, ennemi ya Congo aza te, biso na biso nde. Problème eza ke méritocratie nde edomine biso. Totala intérêt ya peuple eza nini? Balobi mbongo oyo ezali fotofuta taxe. Eza te ke yo loko osaka na DGD olobi na moto te, olio pesa $50,000, pesa nga $30,000, ngai moko na yebi ndeni na olekisa ba conteneur te. Mbongo fe kota na kesi ya l'État po bafuta ba fonctionnaire, bafuta ba enseignant, bafuta ba militaire. Nde biloko biso tozela. Tomona ke mokonzi mboka na makanisi ya malamu. Tala lelo tozaki surpris komona molongo lokola nyoka ya ba Transco na kati ya mboka na biso. Malgré tout outi olela ke ba yibi mbonga Transco basali boye. Mais lelo mokonzi mboka asali miracle ni poto zo ba Transco ya sika. Biloko wana nde biso tolingi ndeko mwanisi. Mbote ndeko. Mbote papa. Tomoni yo awa kombo nani? Nga papa Thierry naza agent. Papa Thierry, na sima ya masolo tata mokonzi osala na bakambi ya masanga politique. Bozela nini bino population? En tout cas population zilelo moko. Soit à l'issue maramwana majorité changer camp. En tout cas bato wana banyongi biso bango pe ba mana ba opposant. Ba wana douleur ya opposition des ala. Comprendre? So il y a kokima mo changer majorité te apandika à parlement wana carrément. Parce que loko pona biso zo bloquer mboka ezaka bato wana. Mo groupe ba individu mo ba kozala so ba ebele ka oza 300. Ba zo payer mo monétage. Ba ko pe ba ke non opposition. Comme ça mboka etambola non na vision ya papa mo. Tipo to mona yi aza na vision venir ya ba congolais, ya ba kinois, ya ba zo comprendre. Donc voilà. Soki alobite nazongisa bato basalaki kala bazalaka bakoba bino population yo lokola moyimboka to moyi kongomani okolobani. En tout cas, bateau basalaki kala. Za ba bilongi musufu pa a mekakota ta ko citer comme te pas énerver sous population. Pour biso to sala déjà confiance, to pas garder confiance wana. En tout cas, faut à continuer la ligne wazana. Et na ba bilongi musufu atanga ta kombote. Na bilongi musufu na ba palais za so moni on va bozaper. Donc tina ko otala. Za bilongi musufu na TV otala. Tout les congolais tout ba kinois tout ata ba kolana mamolo bana ba TV te ba tuna ka biso population to sabi. Na ba bilongi musufu moni on a TV zaper. Oh. Yo ko sa pas bilongi musufu. Surtout le bateau va na FCC précisément on a perdu. Tout ça par bango trop. Vous la bonne TV. Non, on a j'ai assez dit papa. Mbote papa. Mbote chef. Tout monde yo kombo nani? Olobi. Tout monde yo awa kombo nani? Ngai kombo na Mayamba. Ndeko Mayamba nini boyi bino bayimboka bosai ko sela na sima ya masolo tata mokonza ko sala na bakambi ya masanga ya politiki na ekolo na biso. Bon, pour makambo tozela pour le président de la République ya sala tulinga changement. Tuboyi makambo so buzoba to na besoin ya changement. Donc biso besoin na biso ba peuple to na besoin ya changement. O kingandi, o nani bango nyonso na to mona bango kaka mais tozana besoin pe to sentir que président na biso akoti na mboka ayepe na ba koyoka na moko ba yokani pe na sima na ngope to moni pe na changement. Changement na domaine ni pona. Changement ne osala bien pour na biso. Na eloko nini changer o ezo changer te mikolo o ezana mo pokoso na kata mboko. Net eloko pe ne zo changer te un. Donc ba emploi ezati misala. Nganga na sukola mituka kwani pona kozanga. So le ba société ye ata na sisa chikte mengo na yekola mo mukie na doa wa ko tsanga ata na biro na komba ata ko sukola mo nini esala mo ba changement mais ce gars toke ga go fachi o ti kabila o boyo boyo swana eza comme ba vanti mais to na besoin kaka ya changement ya mboka po to mona pena mboka na biso échanger et opesa biso esengo mingi na kati ya mboka to na besoin ya ba emploi ni misala. Mbote ndeko. Mbote monsieur le journaliste. Moni ozo sa musano Kombola, bonne santé. Oui. Je suis dans un appartement au hôtel de ville, surtout comme la ville. Makantini eza nini na ndenge bayimboka banso bakozela bokutani bakotala bokutani tata mokonza kosala na bakambe bayipo masanga politique pona yo za kozela nini na suka.
Bon, normalement, d'abord, on est encore complété le bilan. Non, biso to zela no ba emploi. Il y a du bosso. Puisque nous les jeunes, surtout dans la ba emploi, biso les futurs ya mboka. Surtout dans la ba emploi té, ceux qui na moment où tous les misala té. Mais to kota ba crime ne ba ne biso azokanga bango. Ça da musala parce que yo za dans hôtel vie pour kokombola oza da na emploi. Non. Siko ba miso bazana ngote. Bosso nga lelo nga na zwi mbongo. Nazongi ndako mutu muso azana musala té. Ako bloquer nga na nzela. Bon, il faut se emploi et à ébélé puisque tous les jeunes, tous en a kimia, nous avons à tongo à Kioluka. Ok. Yo pour n'aucun emploi. Bah emploi na kimia. Kimia peso kimia za na mboka, bilo ni sur le marché. Ceux qui batouana ya kalabazongi, pour n'avoir cause à soumala. Ni banani. Ba politique ba ko sala kala. Population ba kuti bango su bazongi ko sala ngona tamo konje kolo. Problème est atteint. Biso toza besoin ya ba boyina boyte biso tolingi kimia hein boye te biloko wana etali biso te kimia kaka ekota na changement mboka tout monde ki toyoka pe na monsieur so Kimbangu alobaki 5e président peut-être na ko changer mboka akozala jeune yeo aye peut-être tozala moi espoir Kimbangu alobango si alobango peut-être personne le solo na yo ki ngo pendaka pa na yo aloba inde. Selon les Abanoka, on dit en disant que oh, Togoza na 5e président ya mboka nde akochangeaka moi mboka na biso akozala sous jeune ko le président nyonso baleka peut-être yo fachi tozozela peut-être osala mwelo moi bien na mboka na biso ndenge monsieur Kimbangu aloba ozo croire na maloba ndeko Kimbangu yango wana tozomona tobano mona ngo muke tozo croire tomoni yo awa na bureau na yo kombo nani kombo nanga Chouchou Mwamba. Ndeko Chouchou nini ozokozela na sima masolo tata mokonza kosala na bakambi ya masanga ya politique na kati ya mboka na biso bosenga neza nini loba baimboka balanda yo na bakambi ba kokamba mboka pe ba kolanda makanzi. Bon, c'est ma concertation biso tozela via ba échanger par rapport ya façon babanda kokamba biso pa na nini ya pouvoir ya Kabila. Tozulinga le système makamwana ekoma na pouvoir ya Fachi. Après concertation faut venir biso échanger tozo mona crise papa biloko ezo mata ba prix donc tozo comprendre te dollar ezaka prix ya likolo bango bazo financer mbongo kona po dali matakaka tolingi biloko na le société bazo financer mbongo oui FCC oui FCC zo financer mbongo ezo matakaka papa moi je suis na crise te to yo to prendre ngelo kasika eza crise te donc eza financement ba financer pombo dollar mata bango ba bondisa Fachi trop papa bazo bondisa Fachi trop dollar ezalaki ba 160 150 lelo ekomi na ba 200 ezokite le société pour na eza bitumba ko eza bitumba papa eza bitumba oui après concertation papa tolingi dollar ekita ba to mona bango le société tout le monde a bangoli sous-sauté, on a posé à mayele pe basa kuna basengi ko sala pa bato mayele papa ba professeur bazo tangisa bango mulongo bazo kende ko fuka mela mutu mo wa uti soki wa bito yebiete to lingi biloko na le sous-sauté na mboka na biso to lingi te après concertation makamwa libalo ana ekufa to lingi ngoli sous-sauté mo soki tata mo konse ko la bi to ko sala kana bato akala yo bon bato wala soki baye faut balanda idée ya Fachi faut balanda idée ya Fachi ba mona idéologie nini Fachi azanango balanda ngo moto na bango ala bango bazokende wala point intérêt na bango moko eza point intérêt na biso te soki bato akala baye te bazala ta mayele soki baye balanda idéologie ya Fachi yango tozana ngo bezo to mbote ndeko bien père mbote kala kamera bona tokutio awa kombo nani kombo nanga Sidi ndeko makanisi eza nini par rapport ya masolo tata mokonzi wa ekolo aosala na bakambi ya bamasanga politique na kati ya mboka na biso lokola jeune na kati ya République démocratique Congo mingi mpenza na ville province ya Kinshasa okanisi nini bon à propos ya mama mboka tosera ya mama ezalaka dans le bon asa mama ezalaka normal mama bato basepela nango po biso bato tosepela po tozalaka ensemble na le bon dans le bon déni le va bien ça veut dire que maman ça la bien
Maman ça l'a bien. Maman ça bien te pona yo. Par rapport à maman c'est passé bien, début dans on les gars bien, scopé bien, donc ça l'a bien. Yo pona yo c'est la nini, ça l'a bien par en anglais. C'est bien. Anglais par rapport na mupanzi nini bien mupanzi expliquez moi bien mupanzi na mupanzi nini bien parce que lobi ozo c'est la makambo za la bien ndeti likambo nini ko za la bien te oui makambo yo lingeza la bien na kati mboka oyo lingeza social kakati ouais social par rapport à tout le monde ba retombe sur déjà bunda pour na l'habitude déjà tout le monde quand même derrière moi ça va tout le monde voilà gratuité ouais gratuité moi ça va déjà mais au ticket là on a abunda ils ont appliqué bien pour peuple comment pas sécurité bote fait mbote makanisi za nini tata mo conseil ko la osala masolo na bakambia politique opposant république osala bino population bozela nini na suka masolo azosala ka na suka masolo tozo zilana mutu nyonso aza déjà précis mpona maloba oyo mokonzi akoloba na oyo akosala na yango toza nango mposa mpo toyeba enrichir bamémoire toyeba kokolisa makanisi na nyonso oyo koleka oyo akobongisa mpona biso bapeple mbeti nini oyo nyonso kaka akobongisa puisque on est en train de souffrir sans avoir les instructions akike kokyo aider batu bayeba kokolisa bamémoire bakoma batu utile na vie alors apata nande akoyeba nini oyo akokyo sala po batu bayeba kozwa faveur ya vivre bien na pays ya bapesa nde témoignage wana yango esalaka pays développé bien dabadi bauti kolanda bongo moto na moto apesi makanisi na ye na masolo tata mokonzi ya ekolo République démocratique du Congo azali kosala Félix Antoine Tshisekedi na masanga ya bai politique biso tozali wana mpona kokamataka makanisi ya bayimboka kotalisa epai ya bakambi bayeba kokamba ekolo lokola bayimboka baza na makoki to na ngonga te to bazali nzela te ya kokende kosolola na tata mokonzi ekolo awa na kati ya émission na biso topesi bango makoki ya koloba topesi bango nzela ya kobwaka mbela epai ya tata mokonzi ekolo na banzi bolandi mbela ya bayimboka na mwa ntango oyo biso tozwaki na bango moto na moto apesi makanisi na ye mpo ete ntango ya kokoma kuna epai ya tata mokonzi ekolo kopesa makanisi yeye esimbaki te to pezwamaki te yango basilaki kopesa yango na kati ya manaka ya bolingo ya Congo tozali wana tokokuba manaka na biso na bakartier na bino na bakomi na bino na masanga na bino bisika biso bokobenga biso tokoya nakanisi tokokoba mosala pe kolobela quartier kolobela masanga na bino tokolobela bisika bino bozwami matondi mingi na baeposo bakosala mosala na biso tokutani mikolo ezali koya bozali na bosenga na biso bobengi biso na bakartier na bandako bisika biso tokokoma mpona kolobela bisika bino bozwami kimia eumela na bandako pe na mabota na bino banso